Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Wow! Héritier Watanabe, wow! Coup de chapeau. Hein? Tout ça a sentimenté. Ceux qui m'ont salé l'eau, on est bien. Il faut vous féliciter. Tout ça, au moins motema mabe. Congolais, tout l'ongola mbouma qui motema mabe. Tout ce qui a critique inutile. Malheureusement, ngai mbouma, on a goûté critique. Il y a mbouma, il y a sentiment. Ils ont raté. Mbouma, on a sentiment, ils ont raté. Héritier Watanabe a tapé. Ah! Héritier Watanabe. Oh! Yango, ceux qui tournent à eux coquille, offenser l'autre. Ceux qui tournent à eux coquille, offenser l'autre, moroto mona anything et comme open. Au mon avis, et refondre ma loi direct. Ouh! Sans bacal. Héritier lobby dans la scène de la musique, en tout cas tout le monde a frappé. Bandeko. Et là, tu dis ça la vidéo aux années. Ah, mes amours, installez-vous. Bon, en opposition, s'il vous plaît. Nebi yana kotaka na bandaku na bino sans pour autant na toquer. Bola ndanga na ba tablette, bola ndanga na ba laptop na bino, na ba télévision na bino. En tout cas, installez-vous confortablement. Soit au stopper dans le loko linga ko sala mes amours. Est-ce que ça va chez vous? Si ça ne va pas, ça ira par la grâce de Dieu. Vous informer, c'est mon souci majeur. Partagez massivement mes vidéos. Commentez et likez sans oublier la cloche de notification. Une fois que je vais poster une vidéo, vous aurez la notification. Alright? Héritier Watanabe a tapé. Héritier la scène musicale biso. Tu dis que non, héritier kosa le loko yo. Mais non. Malgré batu ya kimutema ya likundu. Malgré batu mutema likundu. Bazolo bakeno asalimpiaka. Non. Congolais totika ba nonsense. Avant d'acheter la vidéo dans ma vidéo, please. Congolais totika ba nonsense. Musique, ce n'est pas seulement la foule. Batonda, non. Musique, faut monter yemba. Yembande. Yembande. Est-ce que ba musique wa VIP wana? Bon, mon angote. Barocha VIP, par exemple, héritier Abeta concert moko. Abeta concert moko acha. C'était $300 si je ne me trompe pas. À le banc, on a une émission moko en Landa. Abi concert, il y a $300, il y a $400. Si vous avez ça, c'est différent. On a monté concert à $30, à $50. Déjà, on a monté moko à somber billet 10 personnes. C'est mieux la qualité. Congolais, tout est sentiment. Oh, stade de tonda, mais stade de tonda, déjà, batumsu bakufa. Stade de tonda, déjà, batumsu afani kola gradé qu'on a aucune musique bien té. Mais ce qui est important, c'est d'abord la musique aux présenter bat. Héritier coup de chapeau. Alors, et l'autre est dans sa émission ni mes amours. Bon, t'as la vidéo où il obéit bateau. Vidéo où Ranson a opé ça, lumière et pas ya héritier Watanabe. Sécurité tout autre zoya aya gosa ya kasi ko ba yeli héritier bombe pour ça que wana non j'ai la bile plus to rezo pour te commenter. Yé pour na yeta oui c'est normal à ça musane moi j'ai aimé à ça musane. Oui. Parce que baro yele peka bombe suduga boum azaki ne kamikaze bombe bandit mais malheureusement oui Ranson a ko sala bongote. Non j'ai la bino vidéo on a tout la non together et puis oui Ranson pe ndenga ningisa qui en tout cas j'ai aimé. Oui Ranson et loko sali c'est vraiment une très bonne chose. Ça montre, c'est vraiment une très bonne chose. J'allais dire, ça montre que osa papa. Oui Ranson osa papa. Il faut ça la bonne là-bas en oignon. Mon héritier abimi. Faire rigole abimi. Mais quand on push pe ba yoka na raté ba ebroloté ba Didier la ko. To lo ba na kati émission s'il vous plaît avant na lo bébé l'été pour bien bolingate na lo bébé. Eh vous a posé vous supporter ngako. Ah dans la vidéo oh, s'il vous plaît. Bon mais ça nanga la lingo lo bébé les points ça musana ngeza ko lobat. Oh
naloba te sundeni tolanda nano video oyo Héritier Watanabe. Alors na mwindo bayelaki ye toyebi te soki eza nini todévelopper en émission et puis tokolanda video mosusu. Ok, let's go. Ma personne numéro de France de musique à travers ses candidats. Ciao, qui la salle. Watanabe. Bonne continuité. Merci, Fernand. Bonne continuité, mon jeune frère. Je te soutiens, je suis compté. Applaudissez pour éviter s'il vous plaît. Voilà, merci, thank you very much. Weranson, na mwana ye héritier. Ça fait du bien. Tous en motema malamu. Ça fait du bien. Malgré héritier, elle a une émission, la façon dont elle va pour faire rigolo, elle a sepela quitté. La sepela n'a pas parce que et là on a ça à dénigrer parce que tout le monde dans la musique ne fonctionne pas. Vous avez appelé bayoka nivier. On a les que t'as un conseil, faut na beto, faut na piquer.
na bete mo bord mo le ka bona mata miniature et ko za na pe bongo mais soki eza bongo eza que non a kitisa faire rigola engé ça c'est la mabe nga mona ki bon mais na jeu on a ba angle mususu pour nga za na mbuma sentiment na za na ngote pour déjà et katana jour maman ngalola botanga. Un grand merci à celui qu'on appelle Mr. B de Mr. B. B à Mounene. Alors, Héritier Watanabe, félicitations encore une fois de plus. Félicitations pour nos Moussala Oyozo Sala. Et l'Okoyo Sali, et ça vraiment, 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 vraiment très kitoko parce que concert on a moni déjà, batu ba enjoyaki. Pona yoki batu ba futi ba billet par-ci par-là, batu ba uti ba Angola, ba uti ba province, ba uti ba kin po ba kilota la kaka Héritier Watanabe. J'espère que l'oko a beti oyo. Et ça lit bien, et fongoli sous champ moussousou. Et bakisi sous moi en plus na carrière naye. Pour ça fait longtemps. Hérité, j'espère que c'est la première fois beta concert à Makasi Boya. Parce qu'il y a d'autres concerts. Oh, il y a beta, linga beta. Je sais pas, c'était à quelle année. Oh, linga beta concert, ba kombata, ba pekisa qui est. Alors, Lelo, Tomoni a beti concert et réussir avec la présence de Weranson. Alors, et sali, très kitoko. Mes amours, tout le belanano et lokoyo, Weranson a sali, ya sa Hérité Watanabe mwenda. Ne problème place ezawana. Et créer polémique vidéo et tamboli par-ci par-là, bat balobi Weranson au sali nini. Weranson aux huiles bokonzi au lieu pesa et pas ya ezaki ezauna nani. Na Isaac te, ezauna Isaac. Fala pesa pas Esaou, apese pas et fa pesa pas Isaac, Esaou apese pas Isaac. Quelque chose comme ça si je ne me trompe pas. Fallait mouinda on appelle ça on est dans concert il y a Ferrego là parce que Ferrego là n'est viette il y a mais apesi héritier mouinda donc dans concert il y a Ferrego là tout le monde qui le padre yaki abeleli molili effectivement podium molili zalaki abeleli molili biso nyonso tomonaki tosaki bémission en tout cas polémique esalaki bato balobi ke non kofi ayaki kodénigrer ayaki kokitisa Ferregola ndenga belelaki molili effectivement podium pesaki molili mais de façon le belaki yango esaki bien te desaki pétage et lelo Weranson a une lumière elingi elakisa nini elingi elakisa pole donc eza symbole mais ça se voit que Weranson alingi héritier mingi et mon anaka franchement pour azape mwana afande pa na ye akole pa na ye ça fait du bien soko moni papa azane sengo ya omona bana nde bazo évoluer ça fait du bien lelo Weranson akoza la te wera kotika musique mais era fandi atelte héritier aza à défendre ngai ah te Ferrego la za à défendre ngai baza rabi balete Weranson bimisa pe ba ope ba yoka na raté bon ko bimisa bon c'est trop dur parce que ba bima déjà mais mutu effort perso pe salara effort perso pe salara ngana lobaka musicien ce n'est pas seulement la voix. Soko bio la nara voix, okofanda koyoka te. Petit Fally, il faut ça dans toute une émission pour Petit Fally. Bandeko nazaki étonné. Non ta la Petit Fally nenga uta kimboka ye, ne passé. Lelo Petit Fally a comme beta diki doko ba commencer la pe ba challenge. Qui pourrait croire que Petit Fally a beta lelo musique ba commencer la ba challenge? Partout ba comme postango a comme maman na star lelo Fally pour pas reconnaître Petit Fally comme une star lelo parmi ba musiciens Petit Fally n'a pas osana kati ba musiciens ba oumela na musique ba na ba voix kutu Petit Fally au télématé mais aujourd'hui avec le courage qu'il a avec l'étoile avec la détermination lelo Petit Fally comme beta diki doko sentiment diki oh. Donc c'est ça, le courage. Bon, c'est la tekaka, pour hériter malgré tout. Mais il a aussi du courage et la détermination. Lelo, combien de personnes a mis na poto? Concert et BTP, waouh! Na monaki en tout cas, presque ma chroniqueur est belé à poto. Bazaki vraiment motivé. Il y a qu'à soutenir héritier Watanabe. Alors, elo kwa boito encouragé, pourquoi? Bino pe bat bozo fanda bozo la nini. Ba musicien, bozo la ka bato ba ta ba Petit Fally ba homo ya.
ba petit fali ba komo ya pour le lobo héritier ko tcha concert à télémisi petit fali ko tcha concert a tche libaya pa télémisi borotu nanga na bi borotu nanga beta nzemboni o beta digi digi o beta ka digi digi wana po bato ba mataka boye nana nandime ke non inonce bi ako matambala moko boye tala nzembo inonce bi yo pe ba pesa yo tala tube wana ta eloko epesa partout ba beta o sutoka digi digi ya mwa mobali yo ebeti. Donc, héritier Watanabe, coup de chapeau, et le coup en tout cas, continuez bon. Continuez bon parce que le lot, on a pour ça, au moins une génération, bah, Kofi, bah, JB, et si li nango déjà, bon matabo kita, génération, bah, Kofi, bah, JB, et si li, musique, bah, ça, là, on est comme, bah, garder ka combo, bah, garder ka combo, ya qui musicien, on va sentir, ba garder ka combo ya on appelle ça comment combo ya JB combo ya Weranson wane osala bien ba garder kaka standing wana kaka mais lelo Weranson a ça concert moko ta télémi abina pendant 2 heures du temps à kokate village et surtout que biso ba sport ils en ont trotté pour na nini lelo héritier azana force héritier azana na o Weranson azana na Kofi Olomide azanango eza ndenge moko te yango olio musique na yo osala ngo ekoma musique bando poto buzoba tikala kana moi respect wana Weranson ya on a lobaki na émission ya la fois passée Weranson sikoyo il faut bandande sko ko bimisa bato au moins nde héritier pour héritier mati déjà pour concert ou matisi héritier et surtout que ne sali réussite na yebi que il y aura des gens qui viendront pour critiquer. Alors tokozonga soki pe to moni ba vidéo ya ba mpiaka ya ko critiquer tokozonga ponga mbuma sentiment ezalaka te toko critiquer pe si ya critiquer mais on nga na monaki quand même ba image na monaki en tout cas il est à féliciter parce que na génération na ndenga azokende en tout cas lelo parce que erto tala déjà héritier Watanabe to lukele adversaire parce que héritier ngalo on a ko héritier comment on a fait rigoler le roi adversaire na yote faire rigoler c'est ton vieux dans la musique. Et azape vie na yo na ndenge ya âge bouta ndako moko tika no kutu kosala ba guerre wane osimba te pour un asa génération na yote siko yo ndenge ozana fota na génération na fo oluka nani peut-être Fabrigaz peut-être Fabrigaz parce que il faut au monde kene wera JB to ke non fali faire siko to monde héritier faut to monde mutu mususu pembeni wana po yo siko oluka o battre record parce que ça le roi que non moi na 12 ans abuna na moi na 9 ans au moins que non ça te simba kututé donc yo siko continuer kana chemin na yo ozo kende oyo to yebi ke mambo ko zala lelo banzembo héritier lelo ba te be bazo témoigner que non nzembo na sali bazo beta netinga boy na yebi nanga banzembo ngote tellement na ki para vraiment te le baso ki na moni be extrait na TikTok ndi to mona na TikTok wana menga moka bona kota na yemba na sala kangote. Mais quand même, bah, image tozomona, héritier à Betty, en tout cas, c'est du waouh. Mais héritier, le faut ba sala marambo oyo, ba Weranson ba salate. Ba Weranson bilo ba salate faut bo salon. Ezate ke o po Weranson na salaka, ngape na sala na longola te, yo sala elo jiba salate. Héritier, quand même, tout le monde a que non, aza mutu moko, aza entouré pe na vie na parce que na moni abetarana, jibe très bien. Abetana Wera très bien. Je sais pas na Kofi pe so abetana bango. Un so abetara kati bien, je ne sais pas. Mais quand même coup de chapeau à toi musicien oya kabaka. Parce que nga na zo chance olia mon héritier. Hein? Papa musicien mususu bakabarate. Quand même denga kabaraza social na bato. En tout cas, yango pe bato baso encourager, mais mo pa betara côté soit bien manquer au respect à l'action qui 12 a wenge. Mais quand même c'est un bon monsieur. Coup de chapeau. Ekola bongo Weranson lelo a fier pesio mwinda weza lumière mwinda wana za lumière yango papa mo abige no Weranson musanenga ko baptiser bato ota ko baptiser Maikalamba kuna na stade kuna ote okoti na cour de grand siko comme des héritiers comme na cour de grand lumière wana la déjà c'est la lumière du monde ya Congo et ça symbole bato musu babi ça passation ya pouvoir zabe mais bino bokoyoka ba analyse ne robima wati bato musu babi eza passation ya pouvoir donc héritier ba pesi pouvoir ya wenge na maboko aningisa
musique eza bongo fonctionnera bongo. Et yé mo bango ba mamba sali. Talo moni sécurité yé pour ameka pe otali na sac ona nini ya na sac. Sécurité bangi. Donc j'espère que Weranson a sali hérité surprise. Parce qu'on est à surprise. Pour ceux qui ont qui surprise té. Moutona sécurité. Alinga kayate. Je ne pense pas que sécurité alingaya. Sécurité atalika sac. La sac on est ani en bombe na kati toni. Sécurité alingaya hérité. On a yo. Bonga kuna ovie nanga. Abimisi bwe wow mwinda. Za la lumière. Eza pe la lumière na ndenga bien. To mona ki ba série moko ya réconciliation ya hérité Watanabe. To mona ki asombaki basombelaki ntaba. Batu ba polémique bimai wana taba elingi olakisa nini taba wana eza mutu mobimba pata biso ba congolais tolinga koloba donc bango mo ba yebi signification na bango soki elakisaki nini mais papa nyonso lelo azaka na sengo soka fandi batali ki mwana ne oyo a réussi. Wow, il a réussi, coup de chapeau. Wow, atali boy et ça va bien hein? Ce qui papa mo a boti lelo bana o aza DG o kuna aza colonel o kuna aza star munene et ça va bien. Mais ce que yo papa ce qui oza wana o tagino na bana no nyonso mutabalonga azate obi que ça fait mal hein. Tout ça non ba réaliste na ndenga normal ba parents na biso ya mo ba fandaka boye atali boye maintenant na mwana nga moko boye azaka boye mwana nga azaka boye na fin du mois na se retrouvera koto eye okuna yelinga makoli mwana nga oyo aza asalaka boye esala ba parents sengo omona epesa bango na la joie de vivre erafandaka boye te mwana nga tindelaka ngai ba parents mususu eloko ebomaka bango ezali nini mpiaka na stress siko na monde ya musique oyo ba artiste mususu lelo omibengi star omibengi grand artiste mais bana nini oyo bimisa banani oyo format pour lelo soki ozate babike no te musicien wana ayemba pa bima po ba musicien mususu to kaka abime pas musicien tel boy to yeba kaka mais a cartonate ayemba naka erazake pas musicien wana mais soka bimi yemoko carrière solo ko fanisa orchestre lelo pe okepo beti pe basala mine na poto o memi orchestre ya lipa nangu bate ya eza lipa nangu bate yango ba sa musala be il faut ko féliciter bango to bi kende ba sala wana eza ba protection eza ba biloko bichebe wana ko te zanga te parce que c'est la musique profane bonne photo que nango bon c'est la musique profane wana zanga raté mais au-delà de tout musique profane ke na bon mais au-delà de tout to e ba ke marambango e kendara ne boy et fonctionnera nde boy mais lelo to fandi boy to tali ke non héritier ba abeti fali lelo ba malgré yena papa ne bayoka na raté mais quand même lelo ata bayoka na raté mais lelo quand on voit Fali on sait que Fali Poupa côté quand même liaison na Koffi Olomide to tala boy ke non te na Koffi Olomide malgré et simba nango le sous-souté. En tout cas merci beaucoup, courage na bato pe bazo continuer ko sa musalango. Parce que jusqu'à aujourd'hui, il y a des gens où les vision les sa musique. A comme un musicien moudne le rôle à tel boy. Oui. Mais ceux qui obenga mosa la musique, continuent comme ça la musique. Mais ceux qui obenga non la musique, te collectionner tenté. Collectionner au cause la pose un mungongo bien. Wa mungongo bien. Mais obenga non au sa musique, to benga mosa leader te. Yoro moni bato belé le lo bazo réussir te pourquoi? Tout le monde veut être leader. Tout le monde dans un apôtre ça l'orchestre. Tout le monde dans un apôtre ça l'église. Pour nanini, mutunyo solingi aza leader. Yonzo mona batu mususu depuis abima. Par exemple, abimé pas mutu moro boy et pas pasteur moro boy, soit t'es pas musicien moro boy. Si lelo akundama ayebana te. Mais azala ki kuna ayebana. Donc faut savoir il y a des gens oya salama yefa azaka dirigé pas mutu. Azalaka na simamutu. Il y a des gens comme ça. Yo salama ozalaka na simamutu. Nzamba sala yo. Il faut ozalaka anda mutu. Oko sala befort. Et simbate.
ata leo to mona ba héritier ba komo briller boy ba faire ba komo briller boy eza likambo destin bo matabo kita ngana lo bango tous ça ba réaliste. Moi j'aime être réaliste. Eza likambo destin pour ça eza likambo destin te eza na bato musupe ba yebi koyemba makasi koleka héritier ba yebi koyemba makasi koleka ofere ofali kutu ba yebi makasi mais peut-être va briller te akenda pa simba pe kisi akenda pa ça soki ndenge nini mais esimba te. Donc na monde wana il y a deux choses. OK, mais eza pe likambo étoile zala pe na étoile o engengala mutu musupe il y a d'autres gens omoni asala na écoute fort makasi te bato musupe bazala bongo asala fort makasi te mais omona ka grâce mambo ezosimba. Il y a des gens comme ça un effort ebela osala te omona ke makambo ezaka na facilité non beaucoup ta na eloko ya bongo te oza na mi moko boye omoni ye aforçaka vie te donc ye nyonso ezalaka na facilité. Nga nakuta na mi moko boye nazala na mi moko boye nakotanga kokombone awa te non comprendre te donc ye aforçaka vie te makambo nde nyonso ezalaka na facilité. Facilité je vous dis soki na bino ata baepoke wana bino ata na bi mais nga so yangi nasala eloko boye yanga osentir fosala baphysique fosala boye nando comprendre eloko wana tabi seke oyo afi de chance oyo nzambe nanga yango nga likambo ezoyelanga libabe to nini siko ere na koli na yo comprendre ke moto na moto wana destiné na ye eza bato mosusu avivaka na grâce ya nzambe aforçaka eloko te. Mais il y a d'autres personnes yo pozwa il faut peiner yo faut zwa faut buka mabolongo na se yo pona ozwa il faut sacrifice à makasi sacrifice wana peut-être dans la prière ce qu'on sambelaka. Il y a d'autres personnes sacrifice à sacrifier pe à maquiller faut etanga donc mutu na mutu na ndenge na ye. Et dans la vie pardon il ne faut pas envier n'importe comment pour fali pour passer la bunga befona comme le roi fali te tikanza ba memayo. Oui ozo courage a fali détermination a fali to ya ferré to héritier ba o lelo kombo na bango ezo tangama baza active mais mutu na mutu ana chemin na ye mutu na mutu ana ndenge na ye. Alors coup de chapeau encore une fois de plus à héritier Watanabe. Nous sommes pratiquement à la fin. Comme vraiment dans cette émission, dans le but trop, naebi ke bato bolinganga, bo partager massivement la vidéo, bo partager massivement la vidéo, bo aimer, bo commenter, sans oublier la cloche de notification. Merci en tout cas, naba abonné intelligent. Naebi ke bozakebele. Vous êtes partout dans le monde. Courage, courage. On a posé ça la musique. So eza destin na sala et simba. Yo poko marquer époque na yo. Mais ce qui musique eza ton lot ce n'est pas ton lot. Tika distraction. Eza bato mususu osala loko ka po bato ba osala. Mais peut-être yo ba omono na musique te. Yo ba omono na théâtre. Peut-être yo ba omono na yo na otonga. Yo ba omono na cordonnerie. Congolais lelo aza posaka comme musicien. Akoba star yango omona bato bazo umela papa soki eza ya yote tika na yo soit soko sentir que non c'est ton destin zala siko passion concentre-toi travail pour travail ezara accompagné na grâce na prière bato pe basambela te to benga ngoka grâce pour eza bato musu basambela te mais omona mamozo na facilité. Mais ça, la bato mususu akosambela me azwaka te. Non bomona te. Donc frère moko ye jeune prière azangaka te. Ye ba offrande bangomba akenda. Mais po azwata $100. On a bien en $100. $100 c'est beaucoup d'argent parce que ça salaire à bato mususu. C'est beaucoup d'argent. Po azwango problème. Mais ça mutu mususu $100 on a dépensé jour moko. Asombi ke loko moko esili. Mais ça me l'a raté. Donc c'est ça. Courage. Bah, on peut baza héritier Watanabe inspira Kabango. En tout cas, coup de chapeau à vous. Bon continuer. Coup de chapeau à héritier, pardon. Et là, quoi, ça dit déjà, ils ont marqué dans l'histoire. En tout cas, ma polémique et quoi, par-ci, par-là. Mais, ma vidéo, non, on a éliminé le lot. Na Monique, c'était déjà bon. Et la présence de Weranson, et cela qui peut bien. En tout cas, Ningi Saki,
Daddy, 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 ngama. Yo, yo, yo. Daddy, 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 ngama. En tout cas, ça lit bien. Nanzembo wana héritier reconnaître qui papa na en tout cas. Et ça lit solo ya papa na moi na ye. Biso toko lobani. Merci beaucoup. Je vous retrouve next time avec un nouveau numéro. On a pour ça tout ça et le promotion et le konayo. N'hésite pas surtout de nous contacter. Partage massivement la vidéo. Aimez et commentez sans oublier la cloche de notification. En tout cas, merci beaucoup. On se retrouve next time. Nalingi bino ya trop beau partager massivement la vidéo la biso. Eh, aux agents, ba spiritas, ba warrior. Ba spiritas, ba warrior na ba kofifil. Merci beaucoup en tout cas. Nalingi bino ya trop. On se retrouve next time. Bisous et bye. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.